le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. C'est bango bakoma ba président. Comment voter bango bakoma ba ministre. Attends va renouveler mandat. Puissance en présidentielle à la tête. Kolo iglesia totomboli kombo na yo. Papa deningo na lobi soki bato ba otuna ngolu pe bolingo na ezawa. Kolo atabiso ba oyo besaleli ya pamba. Tokotelema kolo bete toza bilembo ya ngolu pe ya bolingo na yo mosantu. Kolo bato bakota la fin de l'année, début année, menga natali début ya 3e année. Début ya 3e année. Pour la première fois na tele maliboso peuple na yo na 3e année oyo CFC azako koba na yango. Yango na bondeli o mosantu, ozala très reconnaissant. Koloba merci na nyonso osali na CFC. Kino na tango tika na nyonso na milimu ebiki plus de 900 personnes kolo obayambi Christ comme Seigneur et Sauveur pe baza baptisé. Tolobi lokume utizonge pai na yo po mutu akosala makambo boezaka yo. Tika lelo esengwa motema no tata ezala ko pambola mutu moko rien ke na nzela ko tombola ka kombo na yo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Ndeto sambeli boy. Amen. Merci. Nazo beng sa di nazo leka na ebite so CFC mizu bo compagnie obe Gasef. Ali to embanze momoko emabiso na histoire tano kanzembo yo sala ngai maya misu okita utala combien nzamba ko ozwa mutu et pas batu basali ba complot bien aimé. Cette église a une histoire. Cette église a une histoire. Polito emba matondo mingi ko musika to uti kino lelo nzamba obatela biso bangomba mikakatano. Est-ce que tout le monde comprend maintenant yebise? Ce qu'on comprend na bondelo za hotelema pour na loyembo yo bien aimé. Tant église e bandaki peut-être yo za kité mais nzamba kotsa ki on alliance. Depuis l'éternité, nzambe déjà a préparé qui cette église. Et na kamwa tant na ezo révélation chiffre l'église na biso église mère na te ya chiffre te. Mais tant on a bandé sur la révélation chiffre, on comprend que l'église est salamara les 6. Or les 6, chiffre 6 c'est un chiffre visitation divine. Donc tant l'église est au fond, on était déjà sous la visitation divine. Et moi je ne savais pas. Je ne savais pas, na mona ki anka date. Ngamutu na chaki ango papa lobi, chamukolo oto kende kotika yo. Et nous aurons aussi une bénédiction de notre Père. Révérend Dokuta Miguel yese place à en Italie. Tellement na reconnaître kangolo ezali kola papa nanga ya molimo oya sa koko na bino papa a obenga a osambela pona église. Donc lelo oza penza sous une grande bénédiction.
talaka papa o aloba maloba po nzamba komisa ngo na kozala lelo siko loba maloba po na nga alobi pe po na yo koko na ye. Est-ce que mutu mo akobetela Yesu Masia maboko a bien? Alléluia. Bien aimé yango lelo sala penza très attentif parce que tant na ozwana o lelo za mingi te. Na ozo tant muke na ebisa ki yo na lobby na déclarer on a ko déclarer na 3e année oyo pour makambo ekufi bana déjà cause a résister parce que to ça na 4-17 mercredi bongo siko to na période à matatoli Yesu Masia sa komi et komi likambo ya ko tatola. Amen. Tika to embalo yembo na tida lo sam. Na lingo yembo lo kwa lo sambo. Alléluia. Alléluia.
Yesu, asante sana. Asante sana. Asante sana Bwana Yesu, asante sana. Mama yawe kumama, ozali Nzambe. Mama yawe kumama, ozali Nzambe. Merci. Merci ya fanda na yo nzamba pambola yo. Soko osalisa ngo pesa muninga za pene pene na yo mbote. Na kombo na Yesu Masia Nazareth pesa ye mbote. Pesa ye mbote ta protocole ko pesa pe muninga mbote za lisumu te. Protocole po ko pesa mbote. Pesa na yo mbote za lisumu te. Frère Jirens pesa mama mbote. Amen. Na pesi Nzambe merci. Tozokoba alobito sambela mbate. Tozo continuer ko pesa ye merci pour ces 2 ans. Oyo a manifesté bolingo na ye ya bonzambe. Oyo atalisi biso azatata. Mosika to uti kino lelo yo abateli biso. Azwa lokumu na tina na église ya oyo. Un grand merci aussi à mon père spirituel. Oya pesa nzela kondima ke mwana na ye moko oya zui lokola mupakano abongoli motema na sama kolona ye ayekoli loba na Nzambe e papa na ngai koloba na ngai kende ndenge na pesa ka yo nzelo sala groupe ya théâtre na église tango yaki na vision de la même manière na pesi yo penzela kende ko sala iglesia e papa oyo wapi alobaki fukama elongona mama basambelaki basopelaki ngai mafuta na nzela na losambo Nzamba kanisa papa na nga na Italie révérend Dokuta Miguel Yesi na mama Abeti Nzamba mona bango amona libota mobimba esika baza na Italie soki oza reconnaissante na père spirituel oza lokola etapa nzete so bakati okauka Nzamba kanisa mon père spirituel un grand merci na basali na Nzambe nyonso baleka ao na kotanga bakombo na bango te Nzambe akanisaka pa monaka mona bango et merci mingi lisuko leka na comité de l'église pour na marque ya confiance ya komema vision na ba o bazo comprendre ti lelo Nzambe lola mona comité asala bolamu ebele un grand merci na ba équipe nyonso kobana na bakambi na bino ya ba département naza très reconnaissant parce que ngamona ko sala musalo te de temps à autre tozo sangana na rendez-vous ba msusu bazo ya ko lala na église pour un objectif abongisa église abongisa son asala boye et tous les responsables ainsi que ba équipier nyonso naza très reconnaissant et pas inabino koloba ete église ya oyo soki biso nyonso sangana kite tukoye ko koma na 2 ans te bien que vision Nzamba memisi likolo mutunanga mais nazo reconnaître grâce au ezali kolona yo et pas yo wapi tant to sangisi yango ndezo sala force ya église oyo merci na ba département nyonso basali na Nzambe nyonso ya église ya oyo merci na yo pe mwana Nzambe oyo wapi o lukaki kozalaka na présence no nyonso tango na tango awa pona ko lukelonga Nzambe o to bengi Yesu Masia Nazareth Nzamba pambola yo akanisa yo na nzela na yo ya muke na yo na muke ya ngai nde to chaki maboko Nzamba pesa ebiso esika oyo naza très reconnaissant na yo
ndeko nyonso ya église ya oyo pone siko toza eza makasi ya mutu te eza ngolu na nzambe asalaki ngai na yo po tozwa esika oyo naza reconnaissant na yo membre nyonso ya CFC ya CODEF ya De La Foi TV partout boza à travers le monde o bozolanda biso nzambe lola apambola bino mikoleka apambola bino pona 2 ans oyo lelo to totalisé oyo tozotongisa lokumu epai na nzambe. Vraiment un grand merci na yo ndeko nyonso mwana nzambe nyonso ya CFC ya CODEF ya De La Foi TV nzambe lola amona bino bisika nyonso bozwami na ba contribution na bino pona tosomba lopango yo na ba contribution na bino église ya poto kwa kotonga ndenge tozokende e nzamba lola amona bino. Un grand merci na ML de Paris et pa wapi to bandaki e bandeli na ouverture ti to sali une année et demie na ML de Paris nzambe akanisa salle de fête oyo bakolo nango bazana étranger na France nzamba kanisa papa na biso Emma Papati na maman Joséphine akanisa mingi couple masamba na nzamba mona bango mama Pasi na papa na biso masamba. Ce sont des personnes oyo ba soutenaki vision oyo na ebandeli nzamba mona bango tozakuna te mais totikali reconnaissant batu bazala reconnaissant peut-être pour na flatterie soka zoko utiliser eloko na yo de alaxi forme ya reconnaissance mais soki sa longwe to azui akoki kopesa susu merci te mais biso église toza reconnaissant na salle de fête ML de Paris nzamba kanisa papa Emma je répète na maman José place baza akanisa bandeko fils oyo wapi bayamba biso bandeko nyonso ba papa Job bandeko Serge tout le monde azomaki kuna na ML de Paris nzamba lola a pambola bango. Je suis infiniment reconnaissant très reconnaissant même na bandeko ML de Paris nzamba lola akanisa bango et un grand merci na bandeko nyonso bayamba biso na secteur oyo nyonso afongola ki motema na yamba biso na quartier 4 kuna na ngambu na quartier 5 bandeko na biso ba chargeur bazala awa bandeko bafanda na la njiloise awa oyo nyonso bayamba biso oto yeba ki biango mwa bato ba désordre mais nzamba simba mitema na bango ba sepela na église ya oyo ekiri nyonso efanda wana na linga bango na évangéliste ekiri nyonso efanda na la njiloise kande bato bamona bango bongo nde ba qualifiaka bango engalo kwa mosali na nzambe na sepelaka na bango po bazana po bazali boso na ngai lokwa mosali na nzambe ko bana na papa fijo pe batu nyonso batu bakomona mutu nde bazomona ye mezana ba projet o nzambe a réserver pa ya mutu nzamba zo lokumu akanisa bino ndeko yebisinga lobi papa komona nga fijo te apesinga véritable kombo na yeba ina kombo na batu bayeba ke na njili ndebo kwa eko yeba ye mais nzamba za mutu oyo aza nzambe oyo a changer ka batu. Un grand merci na bandeko nyonso obo benga bango na ba kombo bo sepela ki bo benga bango na secteur oyo mais cette église est une bénédiction pour na bango et nzamba lola sala bango bolam nzamba la sa forme oye a sala pour na bango bandeko nyonso ba maison ya quartier 4 quartier 5 oba na nzambe ba fandi en face na bino ba fandi devant ba maison na bino bien aimé dans le Seigneur nazolo ba lokwa mosala nzambe. Un grand merci na bino nyonso na mapangu nyonso obo pesa espace na bino libanda bando musuba ebisinga yi babimisa me bakiti na bango bazo pesa po bana nzambe bafanda ya soki de la foi zo mona te ya un Dieu oya zo mona na deuxième année église kokisi nzamba ko sepele suka pe na quartier 7 mais sepeli deuxième année ezala na quartier 5 pe na quartier 4 po batu nyonso baza aux environs awa babila ngolu na nzambe ba oba yebaki koyamba arche de l'alliance lokola uza lokola na obende don oba yambaki arche de l'alliance lokola obende don pendant 3 ans ba yambaki 3 mois Bible lobi ndako obende don et pambola maki bandeko nyonso ba yambi arche de l'alliance ba yambi présence ensemble na quartier oyo tout autour o nyonso boyambi arche de l'alliance c'est-à-dire boyambi ndako na nzambe na deuxième année auto kokisi na quelques mois auto sali awa tolingaki toloba na bino. Un grand merci tika nzamba lola bino bandeko ba terrasse obo poseda espace na bino pona bana nzambe bafanda tika nzamba mona bino soki nzamba za moko toyeba ke nyonso tosalaka mukolo moko tokufa totika yango eba obo comprendre tika nzamba lola nzambo na sailaka Yesu Masia Nazareth abatela mabota na bino abatela misala na bino abatela nyonso ya bino rien que pour espace botika lolemo na bino parce que Bible lobi celui qui est juste soit encore juste
et celui qui est injuste soit encore injuste. Tika lola et fonctionnaire ko fongwama pona bande ko nyonso obo manifesta mitema malamu liboso na nzambe tata mais liboso na de la foi te na église te mais pour reconnaître que sobo wana pema ezana nzambe oya so pesa bino. Je sais de quoi je parle au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ya na ose pela ko mona parce que deuxième année on a mona makamso e sala mana vie na yo. Est-ce que ça na mutazo ndima makam na zoloba? Nazoloba nazo répéter pas mutu moko erreur batu bazo sala papa bazo comprendre tenzama pambolo pasteur Joseph ezana batu musu bazo comprendre que lelo eza le 7 lelo eza le 7 ah moi na chef c'est moi na codef bazo comprendre lelo eza le 7 et puis son habito songa au comprendre que ça premier culte il y a troisième année il y a église FC na bandeli sukoloba et sa première culte où est tombé le 7 on so sali 7 plus 1 ça la combien maintenant ko localiser le temps église bando ça la te mais le ko za localiser chiffre 8 et ça fait chiffre à localisation et ça chiffre o bazo ko identifier que oza mwana oli pambolino et ça yanda ku oyo est-ce que ça me doit comprendre et puis nazo comme est tombé le troisième jour est tombé dans troisième jour. Premier culte est tombé dans troisième jour. Or, yokana rappelé à votre côté na matéa. Ya on a le bizala très près pour surtout ka bona style ici. Le on a eka ko loba loba après to kumisinza. Yokana loba na oil kambo. Mystère ya croix. Oui, pesa biso longa et longa ya vrai chrétien nyons. Et salama na Golgotha. Siko mystère ya croix. Il faut dire ça mina ba chiffre mi bali. Chiffre 3 na chiffre 7. Christ a lobi 7 paroles. Il faut dire na chiffre 3. Et c'est là qui 3 jours moko eya écoute et na c'est premier jour, deuxième et troisième jour. Azala lisusu ta sekui. Or la résurrection de Jésus-Christ de Nazareth, il y a on ne peut sa biso force ya côté à évangile. Kufa Yesu Masia ezaki penza na makambo oyote, mais makambo efandi na résurrection parce que ebele ba kufa batikala na nkunda. Mais celui que nous adorons n'est plus dans les tombeaux. N'est plus dans les tombeaux, son tombeau est vide. Alléluia. Tombeau oya zoaka ya Joseph d'Arimathée bazongi selay. Okope sanzambe logote po ya zanga ozong selo. Yango Joseph d'Arimathée pesa atom. Apesi tombo na ye. Mais Yesu Masia ko otika la wana te. Po mosikoli akoko bana iloko mutu te po ye moko za mopesi. Tout a été créé par lui et pour lui. Et ça me t'a comprendre? Totanga ilo bankolo. Luc chapitre 22 verset 8 à 12. Luc chapitre 22, verset Luc chapitre 22, verset 8 à 12. Jésus. Luc chapitre 22, verset 8 à 12. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et Jésus envoya Pierre et Jean. Oui, balobi Yesu atindi Pierre na Jean. Église, je ne sais pas. Ce otanga liloba nzambe ndenge otanga journal moko songolo, ndenge otanga ka bouquet moko, ndenge otanga ka livre moko songolo. Na rappela ko eloko mbala mingi. De temps à autre otanga liloba na nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, senga molimo mo santo a révélé quelle est la pensée de Dieu par rapport à ces versets. Jésus-Christ de Nazareth avait 12 disciples. Mais a commis un problème moko. Et Seigneur il y a dernier repas. Dernier repas. Il a eu beaucoup de temps à na bango. Après la résurrection et Lazare, bafana na mesa balia lisanga. Mais aoué comme il kambu, Bible dit Jésus-Christ a désiré vivement manger la dernière Pâque avec ses disciples. Alingi alia Pâque souka Pâque ne kokufa. Balobi dans cette même nuit où il devrait être livré, azo désiré vivement yakolia Pâque na bayekoli. Bien aimé, mutaso linga lia Pâque na bayekoli. Mais bayekoli bazo se retrouver te et sikani tokolia Pâque, tofa na mesa kolia na mokonzi. Et kozale sikani.
esika ni tofanda na mesa tolia na mokonzi azo se retrouver te bafandi bazo comprendre de l'autre côté. La Bible dit ceci: Jésus-Christ de Nazareth a tali sur 12 disciples, abengi Jean, abengi na Pierre. Tuna sko mutuna bongo 10 wana. Or zona zongi azaki na système ya kobenga Jean na Pierre te, mais abande ko bakisana Jacques. Azomata na ngomba azwa Jean-Jacques Pierre akena bango mwa makambo ebele abando tambola na batu misatu. Mais pourquoi mbalo batu mibali? Ngana saisi sa opportunité. Il est le maître des temps et des circonstances. Cette circonstance, tant on a teya makambo, na loba makambo, mais lobi tant on a zo méditer Bible. Na tombé na makambo na lobi makambo no yebi sa peuple nzambe. Zamba zo bananga me yo bosana. Ozomona teke batinda bango misatu. Mais pourquoi les lois benga deux personnes? Na ebite so mutu mwazo comprendre na loba deux personnes, na loba chiffre T, na loba chiffre T. Na loba chiffre T. Bien aimé, et comme temps il y a confusion, na temps il y a confirmation. Oui, biso mutake banda musala na début ba benga ngo période d'essai. Soka réussir de balobi cette fois-ci, nesikoyo ba confirmer. Tant ba confirmer parce que ba trouver katina ye confusion mo ke côté pe confirmation. Fanda na remercie nzamba pambola, s'il vous plaît Fanda. Atindi mi balé. Or chiffre 2 c'est chiffre de confirmation. Ce qui message ils ont mi balé et sa confirmation. Et ce qui biloko comme mi balé kokana et comme ma confusion. Donc azan nzam oyo lelo makamunyo so loba pona na CFC ozo confirmation lelo. Na deuxième année oyo yaya ozo soit confirmation. Alléluia. Pe banguna na yo ba ozo confusion. Amemi ba disciple mi ba le chiffre 2. A bengi Bible oui amoni Pierre na Jean. Or ce qu'on se comprendre déjà makambo au mona que même handicapé oya fanda ki liboso a temple abanda ko senga mbongo isaki bato mi balende bagenda ko sauver. Bible oui tanga moni Jean na Pierre a sengi bango mbongo babine to ane lote. Mais Pierre a compris une révélation. Pierre a dit ngana muta ondima. Son a sali ba révélation à Jean ko simbate. Jean alala na tolo Yesu masia za muta ba révélation. Mais ngana muta ondima. Ngana muta ondima nga petolo na za muta ondima parce que Christ a zolo ba yemoko. Tu es Pierre et c'est cette pierre que je bâtirai mon église. Donc l'icône na kotonga. Or une église sans fondement ya foi et nul parce que mon boko ya église il s'appelle le chef et le consommateur de la foi Jésus-Christ de Nazareth. Yenda sa mon boko ya église. Alors une église sans foi, zamba ko memo na vitesse té, zamba ko memo na ba surprise agréable té parce que zo salé confiance té. Alors bi oya ko salé confiance, y a pas ko c'est la confiance. Place ta confiance à l'Éternel et il agira. Pierre a talo habité. Son nom dit c'est que nous en avons. Ce que nous avons, nous perdre. Pour Jean Ayok Kotana Alliance na révélation, ils allaient comme révélation, ils allaient comme ndima et créer miracle parce que la foi c'est toucher sans voir. La foi c'est la monnaie qui achète là où les autres monnaies ne peuvent non plus acheter. La foi c'est la force des chrétiens. Où il y a sorte sa définition de la foi en église. Alors ce que j'ai, je te le donne. Auto anangote ba mi balé, mais ce que j'ai moi, parce que ma foi ce n'est pas la même foi au nanyo yo Jean Sanango. Alors on a la grandeur de la foi, on a dit ce que j'ai, je te le donne. Et on a déclaré qu'on dit mon anango. Na opesango mutu moko lelo. Mutu moko obenga ma vraie femme de la foi. Obenga ma vrai homme de la foi. Oh na somona ba fille de la foi te. Moko obenga ma véritable fille de la foi, véritable frère de la foi. Obenga mango parce que kondima wana nde ko longisa yo. Ça l'a très prudent lelo. Ça l'a très prudent. Abengi bango mibale. Toi avancez papa diga. Et Jésus envoya Pierre et Jean en disant atindi petelo na Yohani pe alobi allez nous préparer la Pâque. Kende bo kende ko bongisela biso Pasca. Toke papa. Afin que nous la mangions. Po biso ete toko akolia Pâque. Verset 9, il lui dit bongo bango basongiseli nkolo. Où veux-tu que nous la préparions? Oh, babosani, balobi toko préparer ngo esikani.
Et si kaba ko préparer pas que ça te. Nzama pambola bino yaya. Yango thème na olobila lelo na kotion lokola sous thème na Jésus-Christ de Nazareth a écrit et maintenant je témoigne. Na tchet sous thème moko, celui qui a la cruche d'eau sur sa tête, il faut le suivre. Celui qui a la cruche d'eau sur sa tête, il faut le suivre. Moto amemi nkalu na mutu. Soka eza ya pamba te, eza na mai, il faut ça ni. Mais keba na bato amemi cruche apam. Poso landie ozwelo te. Mais landa o eza na cruche. Eza na mai. Cruche eza nini? Eza vase o basali na mabele. Toke papa, na ofongola mwa muke rapide. Toke. Verset 10, il leur répondit. Yesu Masia zongseli bango. Voici, quand vous serez entrés dans la ville, Botala boye tango bokota na ville, vous rencontrerez un homme portant une cruche d'eau. bokomona moto moko bokokutana na ye amemi nkalu ya mai. Jésus-Christ de Nazareth a bien précisé. Alobi te muto amemi nkalu ya pamba, cruche ya pamba te. Mais alobi amemi nkalu ya mai. Toke papa. Suivez-les dans la maison où il entrera. Bolanda ye na ndaku oya kokota, bolanda ye oya memi nkalu ya mai. Bolanda nde mutu wana. So bomoni amemi nkalu ya mai te, bolanda te. Mais bolanda oya memi nkalu ya mai. Et vous direz au maître de la maison. Bongo tango akokota na ndaku wana bino bokoti boko yebisa mokolo ndaku wana. Le maître te dit, Maître alobi na yo, où est le lieu où je mangerai la Pâque avec mes disciples? wapi esika oyo wapi ye akolia Pâque elongo na bayekoli na ye. Verset 12, et il vous montrera une grande chambre haute, meublée. Bongo ye akolakisa bino ndaku moko. Na chambre nango eza likolo, simba bien. Alobi ka ate na chambre. Alobi ndaku moko ekozala bien. C'est là que vous préparerez la Pâque. Nde esika wana bino bokobongisa fête ya Pasika. Amen. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Yaya moto memi cruche. Ezana mai na kati esengeli olanda ye. Lelo na yeko ko déclarer. Na ina fongolo ministère cruche. Nkalu o basali na mabele bachaka ngo vino mosusu te. Bazana ezana biloko misatu o bachaka na kati ya nkalu po eza vasu esalami na mabele. Na kati ya vasu wana bachaka mai, bachaka mafuta, to bachaka yango peut-être nzamba. Alobi nzamba. Nzamba pesa 20. Mais ekokai na ba vino nyonso tout. Eza 20 de palme o euti na nzete na mbila. Yango moni aza même na privilège. Soke na bamboka baliba yamba batu na masanga bako bimisa cruche o eza na nzamba na kati. Yango na lobi cruche bachaka ngo sorte biso misatu ya biloko. Bachaka ngo mai, bachaka ngo mafuta, pe bachaka ngo nzamba o eza masanga euti na nzete na mbila. Or soki o réaliser bayekoli pandake bazoye bate place bako fêter. Ozoye bate sika nini na koko resir vinanga. Et sika nini na koiko sepela. Parce que fête ya Pâques eza esengo na kata mitema bato. Donc eza na batu esengeli bayoke esengo na mitema na bango. Batu esengeli ba pambwama, esengeli ba longwa na ba lien en famille, esengeli ba longwa na condamnation. Batu wana ba sepela. Mais bazoye bate to sepela wapi. Yango moni batu ebele lelo. So batu ni osala bilan otambola ba église ebele. Soukaka kutu na l'église chrétienne té, mais outa pe na ba doctrine différente. Oyoka nga na sambela place boy, na zalaka motu boy, na songaka boy, na mboka moko songolo na sambela ka boy. O sambela même na ba secte. Na mboka mo ba bengi le kana et pas ina kena ko te na plateau ba teke ya Braza. Bofandika bo mona batu balati banzambala jaune, bakangi bitenda rouge na mutu. Batamboka ba otrouvango normal. Otuni wana nini on te batu mo bakenda osambela na zamba. Bofandi omuli batu musu bapakoli putulu ne longi. Basoli kane bele penza batu. Otuni bango oh mais o esa nini? Oh non te bango pe basambela na se côté wana. Côté mai. Donc
Donc ça dit, au cours les capés na ba secte, au consulta pe ba marabout, au consulta pe ba magicien, les astrologues, au ba consultera les astres, au talisa maboko, bato ba au ba les augures, au luka bato wana nyonso, au tambola. Même jusqu'aujourd'hui, oye prière, au mouza l'église au semble la rater les msus, oye ka prière lelo, pour peut-être ne comment ka memio, ti lelo osa asite, au fandate, osa loko a muto, azoe bate non sepele la place ni. Soy ba bende na gauche ake na gauche, ba bende na droite ake na droite. Lelo oye prière, lobi okuta na mutu mo ebiso monika maladi ono sa na problème osa na ngwesa na mutu tela sali sango. Oke kuna ba sengio ba nyama ba kati mitu opesti. Donc, on a une position fixe, c'était les bossons à Yesu Massi à Nazareth. Baye koli ba se retrouver, bazoye besika ba ofete pacte, bazoye bate. Et la Bible dit ceci, Yesu Massi a yebisi bango, bo préparer Pâques, c'est-à-dire, nalina sepela na bino pona mbala suka. Parce que cette nuit même, et c'est là qu'elle a livré, a yebisi bango na sepela na bino. Donc, ça dit na fête na bino Pâques ya suka. Baye koli ba oye ba plaster. Du coup, batunier, to sa ilango wapi. Alors, bo bima na ville. Bo bima na ville. Ville est à la différente. Il y a une grande différence entre ville et province. Ville est à au moutafandi intérieur. Actuellement, ou précisément, en Afrique. Moutou afandi intérieur, mingi en Afrique. Azana posa, abima na centre-ville. Yangwana à l'époque na kalezala ki mutazan intérieur akoy ko bima na Afrique akoy ko bima na ville boyete de père exode resalama tant exode rural les salama c'est alors ndé capitale comme na désordre yango moni bamboka lokwa bangola mutu ana mbanza Congo makota Luanda te soka na billet te soka na mukanda ta kokota na capitalité parce que capitale c'est un lieu oyo ba gera kango na moi ba discipline moko boye par rapport intérieur précisément en Afrique. La discipline est dans le centre-ville. Ce ne sont pas des disciplines qui sont dans l'intérieur. Dans le bien en Afrique, peut-être dans les pays développés comme autrement. Mais Yesu Massia, malaming na Bible, au monde on longola mutu na mboka, azo meme na ville. Bible le bien kutani na aveugle ou asala détouché. A memie hors ya village, libanda ya village. Bien-aimé, c'est le temps. Olongwana na makambo village wana ya bokoko wana. Bokoko wana ya mabe wana oyo salaka wana. Mwana osala ba oke okati papier otie na mutu. Eya kindokite. Siko yebisa ngai eloko ni osala ke yeba ke papier ba afo cheta na makolo. Cheta papier ngona na makolo. Siko tie na mbunzu papier avec quelle tension. Donc papier wana ko bi médicament ko bikisa mwana na ba oke. Et ça va croyance. Longwana na esprit à village. Yesu Massi a sepelité batuba lukaba fêter Pâques na village. Alors il boke na ville. Tamboko bima batuba osale belé ba otambola. Batuba même pe Christ ba osale belé. Mais Christ obino bo Holanda. Et ça la mutu moko bo mona yetsi bo kutani na ye. Mutu wana meme Christ. Et ça na mai na kati nde bo Holanda ye. Mystère à Christ. Abraham a commis vieux. Na teo makambo na ML de Paris. Abraham a commis vieux. Avancé en âge. A commenté la témoin na Isaac. Il faut zo mwasi. Mais mwasi ni na olukela Isaac. A bengi mosali na ye moko le plus ancien. A tombolele bilamba. Na bisaki yo ko tombola bilamba et ça représenter nidité. Mais Isaac na mystère batamaki na kati. A tomboli bilamba. A ebisi ancien wana. Zwa loboko na yo simba mupende na ngai. So lelo toko considérer Abraham lokola PD. Comment ko so kwisi na ye asimbisa mwana mobali. Bible lobi ayebisi mpaka wana alobi poser loboko na kwisi na nga. Or kwisi fo mutatombola bilamba. A présenter na kwisi asimbi kwisi. Or isaki na mystère kwisi. Ayebisi kende. Kende ko lukela Isaac mwasi na mboka nanga. Mais mwasi okoyeba za mwasi na ye. Ozonga na Christ. Omona mwasi wana amemi nkalu. Christ. Azotoka mai. Soki akutani na yo. Apesi yo mai.
loba pa pesa na 10 apesa na 10 chameaux oyo apesa bango mai soki 10 chameaux oyo bameli mai batondi mai yebaka ye wana nde mwasi okopona mpona mwana na ngai. Problème à choix ekoti na domaine ya Krish. Pona nini Abraham ayebisi ye mwasi oyo akomema Krish eza na mai mais oyo akomelisa yo pa melisi 10 chameaux. Akoye koyebisi kaka mwasi okomona pesi yo mai na Krish. Yango tant auto komi bien aimé dans le Seigneur, keba na ba Krish o batu ba memi. Parce que Krish esengeli sana biloko mi ça tout seulement. Soki eza na mai te eza na mafuta. Soki eza na mafuta te eza na nzamba. Eleke lo lobi mende ni père lo basu Krish eza na nzamba. Ko Yesu Masia lobi ka kuna Krish eza na mai. Oui. Parce que mai c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mai eza ye moko liloba Yesu Masia ya Nazareth o alata nzoto. So na bando kita o comprendre mafuta. Mafuta, ils ont symbolisé Molimo mon centre. Lui, il symbolise le Saint-Esprit. Oh, le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Bombi le pesani. Vous comprenez l'eau? Donc, c'est l'eau comme moko. Yango moni Krish bako iko chango te vino o esalami na maboko abatu ba vin bazoteka abako chango na nkalu te parce que ko rouiller nkalu na kati. Et ça iloko eza na mystère. Il faut bilo misa te fanda bien na kati. Moi so tango azoya tango mosala Abraham azoya akuti mwasi oyo azotoka mai ataliye abine pesanga mai apesi mai alo ibongo siko nini susu abi melisa pe ba chameau. Tiba chameau ba otonda or chameau na bisa atonda na 200 litres. Siko bazaki 10 chameaux. 10 chameaux 200 ça fait 1000 litres. 200 litres. Combien? 2000. 2000 hein, c'est ça. 5 ça fait 1000. Bazaki 10. 10 fois 200. Famille sa bango maintenant, bango nyonso batonda. Mais moi so na maboko na ye, azaika na Krish. Na naibsa mutu moko. Krish moko ya mwaso mais amelisa ki ba chameau wana nyonso ya wana zo yebisa yo mutu amemi Krish azana eza na mai yo wana nde mutu kolanda teza Krish moko mais kati na ngo mai ko kauka te ya wana zongi mwaso azaki na mafuta ya Sarepta vevo tango ndima ke sala pona Eli atikala siko kauka te babimi bamoni mutu amemi Krish tant bamoni ye babandi kolanda abibo landa ye esika okota esika pe bino bokota ndesika wana bo fete pak bazolanda muto ana Krish bazolanda ya folanda muto azana Krish muto amemi Krish il faut ko lande soki za na mai balande ba mona kote sika motan koti batali mukolo ndakunda kwa kitoko ni noto ye maître lobi to ya fete pak a bible ba pesi bango na ndako moko kitoko mais na chambre haute pona nini ba pesi bango place ba fêter Pâques na seka kate mais ba pesi bango na chambre haute. Ton dernier repas au Christ a fêtaki na chambre haute. Or soko zonga oyo comprendre que mystère makambu ya Saint-Esprit et salamaka na chambre haute. Église mbote na biso. Et salama na chambre haute. Otali Élysée liboso ya femme o ya ville Naïn ya Sinamite Sinamite la ville à Sinaï. Moi si o femme Sinamite po azwa mwana esengela ka tongela musali na nzambe ndako en étage likolo chambre haute ba rekabiti ba komi na suka ba ko tonga ndako te ba ko ke liboso te na Jérémie chapitre 35 ba ko sale loko te na vie na bango mais bible lobini nzamba yebisi bango atindi Jérémie alobi ke pesa bango vino elembo ya joie kota na bango mata na bango na chambre haute. Chambre haute c'est la prière. Chambre haute c'est la prière. Yango bien mais circonstance lelo nazotali so makambo Christ o ezali kola mutu nanga pour que yo comprendre révélation ya Christ afin que tango lelo ko loba maloba na nzela ya adoration na nzela ya louange Zamba sala ba chaîne nyonso ekanga vi na yo e banda ko katana. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. Cette église bien aimé dans le Seigneur nzamba memisanga Christ depuis le 6 novembre. Et ça qui un dimanche le 6 novembre 2016. Le 6 novembre, un dimanche. Oh, dimanche, et ça chiffre 7.
C'est le 7e jour de la semaine. 7e jour de la semaine. Chiffre 7 le dimanche. Et chiffre 7, on a le dimanche et tombaki le 6. Tant on a mis un Krishna mutu. Pour que yo okomona mai. Kolanda. C'est un certain dimanche le 6. C'est comme toi à comprendre. Toi à comprendre. Ce qu'on a déjà 7 plus 6 à comprendre. Oui, on a déjà 7 plus 6 à comprendre. Ah, bah, on a comprendre. 7 plus 6. Et on a combien? On a compris 13. Il y a un qui a 4. On comprendre que tant que ça a chiffre 4, Zamba zo même ça a criche. Tant que ça a chiffre on a 13, ouais ça composé, nombre 13 ça composé na deux chiffres, chiffre 1 na chiffre 3. Son a 5 c'est ça les 4. On va ndeko ba na ngambo 4 nzamba mona bino kaka ndenge na memaki Krishna mutu, Krishna wana epesa yo maya bomo ilelo. Alléluia. Na yaki koloba. Bien aimé, nous avons mis ça le 6 novembre, un certain dimanche 2016. Or, ce qu'on doit comprendre, que le lot est le 10e mercredi. Nous comprendre. Quand c'est un mercredi? Novembre, c'est quand c'est un mois. Hein? 10 plus 11 égale combien? Combien? 21, hein? Ça là, c'est quoi? 10 c'est combien? Yoka yaya. Ça là, 10 c'est combien? Et c'est combien? Le 40e jour de la semaine. Yoka yaya. Na ça qu'on a eu loba. Olingo lingate chiffre elandao. So boy chiffre na date de naissance e kangayo. So boy chiffre kangota na numéro à pantalon. Et kangota na numéro à chemise. Ma chère atana lipapa e kangayo. Soko boy atana matriculation mutu comme korosombe e kangayo. Solo bino osomba mutu katena numéro de téléphone no chiffre au déclaré yo. Soko boy yango peke ela na zamba po na adresse na bino eza na chiffre. Batuna ko numéro combien? Atolo bina zala na matete to ana quartier te. Olobika quartier anunga bino quartier 2 zala te 5 zala te. Mais olobana kaka 28B. Alléluia. Na kozwa oka na chiffre. Olobana ngona suka na chiffre yaya. Olobi biso to ana quartier te bo ana nombre te na quartier. Chiffre za te mais numéro kaka déclaré yo. Bien aimé, l'église est aussi 2 ans. Dans un an, na Krishna mutu. Na memi Krishna mutu. Na ebsa mutu moko. Lelo, lokola toza le 7. Na lobi croix, mystère à résurrection, paix à mort à Christ. Il faut na 7 paroles, paix résurrection, il faut na 3e jour. Tout ça c'est quoi? Le mercredi, 3e jour de la semaine. Mais tout ça les 7. Tout ça les 7. Nalina ebisa mutu moko sa. Kaka nde na o déclarer. Makamuna yako sana na tongwa lelo na Krishna mutu. Nazo déclarer na komba Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia o akokisa nyonso nekulusu na chiffre 7. O eza mokolo lelo lokola culte ya liboso. Culte ya liboso ya 3e année. O epesa le 3e jour de la semaine. Na bandiko sakola na lobi na komba Yesu Masia Nazareth. Na déclarer mutu moko umelo simba kabana te. Na solo bane bandela culte o komi lokwa mukolo Yesu Masia memisanga krish. Na bandiko loba krish o esopelo maya mabota, esopelo maya kimia, esopelo maya ko progresser. Batu bakanga yo na vinde na so déclarer lelo. Kaka ndenge na simbi krish zo fete Pâques na yo lelo. Kolela na yo so sila lelo parce que lelo so fete Pâques na yo. Ndenge ba ye ko batu na kito ko fete wapi. Yesu Masia bisi bango kende pa ya mutu amemi krish bokutana na ye ya komema bino nazo sakole pa ya mutu moko azondima makambo niokola yo yaya ozala te na debi ya CFC okota yango par alliance ozala ki te na debi ya CODEF okota yango par alliance mais lelo so banda nde bandeli lelo obandi nde bandeli lelo ta nzamba memisa inga krish ozala ki te na lobi krish ya lelo o nzamba so tombola likolo na nga na 3e année na lobi sopa na likolo na yo
moto azondima esopa na likolo na yo nazosakola lelo naye koloba lokwa mosali na nzambe likambo ezalaka na ntango na yango lelo eza likambo saisir opportunité bien aimé le 7 ya lelo emettre fin na makambo etungisa yo le 7 ya lelo ememela yo repos na kati ya vie na yo oyo nyonso akanga na makambo mbongo avance te ya yo kosimba mbongo no de Jésus-Christ Nazareth ndenge nzambe akokisi église na 3e année tokokisi 2 ans tokoti 3e année nalobi 3e année chiffre 3 chiffre résurrection nyonso ekufa na vie na yo na 3e année oyo ekuti na 17 mercredi yaya ebana koresisite soko olukaka santé soit santé soko olukaka mbongo soit mbongo ndenge kaka na memi Christ nazoloba oyo azolanda Christ oyo ye wana azozwa mai ya bomoi ye wana azozwa mai ya lobiko ye wana azozwa mai ya elonga nazosopa mai likolo bato bazondima nazosopa mai likolo bato bazondima bato baluka oyo yaya paske kati na onde Torah ezali soki David akitaki na Torah po akendaki koluka mai na nzela na mai ndazwaka libanga nazoyebi so bien aimé dans le Seigneur lelo naza na Christ na mutu lelo naza l'homme de chiffre te lelo naza le distributeur te mais lelo nazoluka nde mutu akokomprendre alanda oyo akokomprendre alanda Yesu masiali bokokutana na ye mais bokosuka na kokutana te mais bolanda ye sika kokota bokota oyo azokota na alliance lelo avivre bolamu na Yesu masiya Nazareth nani azokota na alliance nani azokota na alliance nani azokota na alliance oyo nzambe amemisanga Kristo wapi mutu azokota na alliance ndenge ozondima ndenge ozosalama yaya ndenge ozondima ndenge ozosalama atoza na quartier 4 bien aimé nalobi lelo sokota na alliance ya CFC lelo sokota na alliance ya militaire nzambe apesa ngai nayebi so yaya nzambe aswaka na 0 akomisi na hero akomiso na hero nzambe aswaka dans le néant akombisa o likolo ndenge église ebandi lelo 3e année ane pe asike banda na kati ya vie na yo soko ozalaki na vie ya masumu vie ya kati ya nzambe ebanda yo soko ozalaki na vie ya kozanga okoma na vie maintenant ya kozwa oyo esalama te na famille na bino nazodeklare na mai eza likolo ya motu na ngai nazosopa yango kosopa oyo ozolanda kozwa mai na bomoi oyo bato bapesa oyo te Yesu masiya azopesa yo nalobi mwasi moko akondima nazoloba mama moko akondima nazoloba frère moko akondima wapi moko azondima ke Jésus-Christ Nazareth amemisi ngai nkalu na ntongo lelo amemisi ngai nkalu na ntongo ya lelo ya lelo otambola ya bomo bato basekaki baza wapi bato bacholaki baza wapi o Yesu masiya tobotola za te yaya babotola eloko moto asimbisa ome o Yesu masiya asimbisi yo te la Bible dit ce qu'il a entre ses sentiments dynamiques il y a personne qui peut les ravir wako outa wapi nkalu eza likolo mutu nanga epesa bomo isika liwezaki na famille epesa bomo isika liwezaki na famille yango oyo akoloba bokufula ane oyo ngeto osambela bien aimé dans le Seigneur ndenge ozondima Yesu masiya mutu bomoni amemi mai c'est-à-dire bomoi alobi kufa te ozotungisa nani ozala te tango église ebanda mais lelo ozobanda 3e année motema nanga ezosepela parce que ozobanda na 3e année ozobanda na 3e année yaya eza na makambo ebombama na kati chiffre 3 chiffre résurrection yango saisir opportunité il est le maître des temps et des circonstances yango eza anniversaire de cette église eza 2e année de cette église Yesu masiya atiki Jacques abengi Pierre na Jean alobi bino nde bobima Jean za mutu ba révélation yango nazo révéler na vino lokola Jean nazo révéler lokola Jean nalobi esika basala ba complot omoni bato ba otimola libulu pona yo nga na permettre batimola na oyebisa batu nyonso na bisa batakondima nalobi mama na o permettre loka batimola ba creuser lisusu bien ba creuser bien maintenant ba koma na suka bango moko Bible lobi bakotelenga na pe bakoya na mabulu wana bakokoya mutu na sema kololi likolo yoko na ebisa yo batu basala complot pona Daniel babwaka na fosse au lion yaya babwaka ki Daniel yemoko na nyalo beloko mongo sepelisa mutema mutu omoni to basala ba complot pona yo metango ezongela bango basali ba complot pona yo moko metango ezongela bango ezonga na batata na bango na ba mama na bango ba onyoso bayebi Christ te ekozongela bango parce que Jésus-Christ est Seigneur yana na Christ na mutu na tongwa lelo eloko esepelisanga na nkalu ya mai alobi moto amemi Christ do bolanda ye na zolanda na tongwa lelo so eloko nzambe na zolanda na tongwa lelo so eloko nzambe na sondima ya Solange oso eloko nzambe abongisa pona yo de la foi zana maloba koloba enzamba zana makoki yako kokisa babwaki Daniel na fosse au lion ba lion bazomona Daniel oyebi
Cap. Oyebi David, pardon, oyebi Daniel, azaki na ba compagnon na ye. Azaki 3. Shadrach, Meshach na. Si on comprend que loko est salamela ba Shadrach. Ibande non pas Daniel. Oyeba atteint. Si ko Bible zoloba, tango ba bois ki Shadrach, Meshach Abednego na fournaise ardente. Ba chauffant 7 fois. Yo tanga onka likolo ba bika ba mona 4 personnes. Non, il faut comprendre que ba tu ba chauffant 7 fois wana. Donc ce qui veut dire non ba chauffa bongoté. Moko komi tourna ye ba ma fa ba kalingama. Ya oboyi kis, oboyi bonganga, oboyi kindumba, oboyi koyiba, oboyi kofinga. Ale ba kalinga yo, loba Yesu Masia zanzambe te. Loba Yesu Masia Nazareth zanzambe te. Loba ekulusu, etikala koyeba nkolo na biso te. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Bato balobi biso to otosa mobeko te. Bakangi bango. Ba chauffer 7 fois. Ce que Bible lobi bato ba chauffer gi bango. Muta bando chauffer, ye mona akufa. Oye bango te. Mutu a chauffaki, yemo wasala nini. Bongo siko mutu a kotimolo libula tika na bomoy. Soka bongo li motema te. Ya na ebisaki bino. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Na loba eloko mama, pourquoi bino ba frère na bino ba koma ba commission baza bato ya ba pompe funéraire te. Baza bato ba pompe te. Baza bato te ya ba maison soki songolo, ba teka pe ba cercueil te. Mais ba koma na relation bato ba teka ba cercueil. Pour ani? Pour beaucoup faire tellement trop. Asa akena ba somi cercueil mbali boso 2 fois 3 fois. Ba somba ka ba cercueil. Asa la relation ba teka ba cercueil. Asa la relation ba ta ba corbière. Makambuana, il faut changer. Muta kosa ote opo Kongo na passe. Muta utaka ngola pa mazoka mo partout kotambola na Kinshasa na ba terre bibembe na bibembe. À la prière le bakanza me muta permettre. Yango ba corbière. E bon wana na ba jipo ebeta ba pi muta 6 classe. E bon wana ba jipo ebeta ba pi muta bali. So i corbière mute kota pa na bino mama. Ndenge ma miswane zo tanga. E ko bongwana. Ba chauffer fournaise ardente, ba chauffer 7 fois, muta o chauffer kufi. Bon yo mto okota. Ba iba ka so ba koti kokota ba donc chalet en zo beta bon ba okufa. Ce qu'on ba koti roi kenai na tonwaye amoni 4 personnes. Abi si bambo chai bango comme abi 3 abi non to moni 4 personnes. Alors bité bazaki 3 bité na moni 4 personnes. Mais 4 personnes azaki ne longa mona na nzam. Oh, le Fils de Dieu véritable, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yoka siko. Yoka. Yoka eloko isaila ba compagnon de Daniel. Joka ba oyibati yango isalamela Daniel. Daniel na foso leto ba bwaki ye. Ba lion na kati. Bazo mona kati ya Daniel. Apôtre Paul a dit pourquoi vous les dieux vous mourrez comme des hommes. Alors dit vous êtes des petits dieux. Certainement apôtre Paul tant serpent alingué na luko vipère. Tant akuyi bato bazo na kufa. Tant akufi te bato bi certainement muto aza nzambe. Ozaka nzamba mukie. Yango mo bandoki ba bokela ko ba mbasu basala ko mo banini. Ya na memi Christ lelo. Na mutu na nga lelo nzamba lobi soko comprendre lokola Jean na Pierre landa Christ. Siko Daniel to ba buaki ye. Papa, ba lio ba moni nani? Ba moni ka lion. Est-ce que lion na lio ba ko liana? 4 personnes ba mona ki kuna. Nelonga mwana mutu. Il s'appelle le lion de la tribu de kasi ye upeka saina maître na bango kunati tango maître babwaki na libulo bankosi batali mutu bamona bango bazomona babwaki mutu mais balio bazomona open kosi bakomo solola na bango Daniel tranquille posé likamuna mutu te ya yango ya yo ekosimba tranquille posé ya ona obondela nzambe mukolo lipambo lino ekoka batu bamona yango lelo bamona yango ya bamona yango bamona soldat ou azalaki garde rapproché ya roi Elisa ebisi alobi na likolo alobi tala mapeko ya biloko ya na mboko na Samari alobi atanza mafongoli fenêtre ko yata bite okomona yango mais okolia yango te eza batu mususu okanga mutema te po salisa omenza bino to kangilo mutema po salisa bango te yango mo batu mususu comprendre na kanisa na sale malamu mena ko kusala ngo te bilo mususu eza nzamba zo permettre te parce que tango ozaki na passe bango bakangaki yo alors bakoyi ko bénéficier ni pambo lino te soma bongo limitema te Daniel babuaki ye eloko te batala boya zakaka Daniel ngayo koto ndeni tranquille posé likamuna mutu te yoka ya yeku tulikamuna balionte
tranquille poser les kamuna balion te. Oh Daniel abima tant au roi comprend une vérité. Vérité fond dans la maille. Na kati ya Christ, vérité za na kati. Omoni Christ na memi, vérité za na kati. Omoni maloba baloba pona yo. O bongate. OK liboso te. O pambwa mate. Na voyage à Pamba na Congo comme spécial. Voyage à Pamba comme spécial. Voyage kaka spécial. Ya on ebisa ko mutanga kende lufu so banga oyebisa bato. Lufu kakao. Lufu so banga oyebisa pona ni po bando ki baleki tel mebele. Oso banga bakese lokuna na kimpese. Yango ya mbalo. Oko lobango. Même to okanga parcours na yo. Oko loba. Yo kana ebisa yo. Naebisa ko païen limisanga mutu ayebi nzambe te nalobi bango nyonso te bandeko na biso beta musique ya divertissement omona leki na teva lobi ngande na boye na voyager na ba musicien tokene mboka tel voyage za samedi to beta na salibo bando kia famille babi ke mwana biso beta na orchestre wana batuni pe pa journaliste banani ba okende alo bakingandi bakoko na bango pe na TV basali nini bayoki mais au moins pe oyoka pe baza pe na mboka wana siko bandoki na ba koyi ko kangete poani siko yo mo lufu pamba bomba pona nini obomba pona nini alléluia ya lelo ezali kambo ya Christ mutamemi Christ fo sani mutamemi Christ ezana mai fo sani lelo ndengo olanda Christ ndengo ozwa oya yo lelo ya yoka na ebisa yo yoka oyebi ya tangu nzamba ebisinga na yo sa l'église nazo rappelo lokola histoire historique à l'église. J'ai fait 21 ans na sama kola tata nanga molimo 21 ans na comment na ba succès oyebi ya ba théâtre partout à travers le monde mais j'étais toujours sous les pieds de mon père spirituel. Batu ba ndeko ya sala na église na bino succès na ngweza na maboko na otala kande batu balanda parce que les gens viennent dans notre église pour chercher pasteur de la foi pendant que mon père spirituel était là ba ine na ngape bazala ki wana mais nzamba permettre à tombolanga mais natika la mwana moko obéissant depuis na bongola mutema ti lelo batika ko pemisa nga na église te kosanga kosi na makambo sala te ba monika nzamba zo tombolanga ene botami na kati ba ndeko na église ba kosi nga makambo papa na ngai benga na bise papa yoka mtoko destin molimo santo za témoin soko moni opemisa nga papa na biso simba mi na molimo santo banda na bongola mutema ti lelo natika ko pema na église te na travailler na sécurité na travailler na intercession. J'étais secrétaire d'équipe B intercession église, na travaillé na protocole, na travaillé na ba département et belé na quatre églises. Na chorale kolobate to yema na ba chorale homme. Donc j'ai passé une grande partie à Vinanga na scène makolo na nkolo. Na betelo li solo en 1993, j'étais déjà responsable d'un salon de coiffure où ils ont côté batu belé batu bayebi batu 13 9 bayebi. So inzamba ba otombolo ata batu bakangi o tomba. Na bandela kao eloko moko koloba omoni makambo ba full oyo ngana bota minango yango moni tango église bandi na yebisi papa nanga molimo batu bakomo yebisanga babi tana we koki na bi non mukoloko tuka eye makasi na église na biso do mate ekomi ya yo ya na bate ya yo te muta préparer mate ma ete ya yo to yoki mate okomo ka passe sur le bité. Nana sambela pa na biso famille ke sambela pa mususu. Je vous dis ce qui est vrai. Moi je crains personne, je dis la vérité au nom de Jésus de Nazareth. Parce que Nathan on en a Christ pour na pesa mutu mai. Il faut mutu yeba histoire. Donc comment éviter au sambela papa na biso na voyage. Ya pas sur au monde ya passe. Batu ba komo sala ba réunion na kombo na yo. Mais mukolo nzamba loba ki tan ekoki. Na so ebisa kutu batu na ngai na loba na ko kambe église te. Na koiko kambe église le lobby ko kisama ki lobby le 6 novembre c'était hier et aujourd'hui c'est le premier culte on appelle ça historique. Papa na ngai na bengi na téléphone na juete na bengi mwana na juete na bengi mwana na juete na bise na poko na posa so na papa ya église yo banda dans un clin d'œil tala oya nzambe soki nzamba bitin koki o forcete maman o forcete mon frère o forcete. Oui, mais qu'est-ce qui s'est passé dans ce téléphone? Na bisi papa nanga, na bi papa na lika opesa nzela, na ke ça l'extension église na biso les bons samaritains. Papa tuninga ba raison na bité papa so na pesa ba raison na ba ba batu. Ya ko luka ba défense pas batu te. Ko luka ko se défendre te. Le meilleur défenseur Isaïe Yesu Masiya à Nazareth.
Nazoeb Sabino, ainsi dit l'Éternel. Lo les o kanga mamnazo. I papa sona lobby makam. Non loba mabe baninga. Nga pena amutu lem supena na mabe. Mais na lingi soko lingina tika la mwana na yo. Pesa nganzela na kesalo église. Na sala extension mo église na biso. Mon père spirituel a yokinga mama yokinga batie main libre na mwana na ba. Papa lobby nenge na pesa ka onzela. Tant na sali groupe à théâtre na 1998 bien mettre oti musika na nzambe. 98 1998 na yena groupe à théâtre na église mizama pesa nga vision na sala groupe à théâtre. Papa na biso tuninga biso to na Pentecôte. Biso to ba to assemblée cette église et cette église a 37e communauté des assemblées de Dieu KDC et c'était où muta sali loko te to na kati ya communauté. Bampaka ya communauté ta l'église à Pentecôte batata mikolo na ba mama mikolo ba diacre na ba diaconesse balobi théâtre et distraction d'église balinga ngote papa benga bi fils lobi ngal papa nzambe muta ya bisinga na lala lobi na sa groupe théâtre na sala théâtre ni école ni église nulle part na bi maman théâtre te mais j'ai entendu la voix je ne voyais pas que théâtre comme na grandeur ou memanga tile yeba histoire tango ya prière na théâtre pas na zomona ba production na quatre église to produire na quatre église et sili mais nzoko nzamba zo préparer ayebi ke ba faux serviteur pe ba bimi mingi bazoxi banane mingi alors so na telemi na TV na banika bien aimé dans le Seigneur na fandi nde batno so fanda na TV batu ba zappé siko nzambe fa bimisanga lokolo artiste et comédien na bimano na théâtre pour na nzela théâtre mitema batu efonga me yambanga mon père spirituel alobi de la même manière na pesa ki yo nzelo sala théâtre pourtant on a dit papa nzamba bi pour l'évangélisation papa lobi soki pour na ngonga na porter garant donc so bango ba condamner nga comité nanga mais nga lokola visionnaire église na ndimi tango théâtre bandi 2001 3 ans près to se passe na antenne tango to bandi mu pepe bandi ko ya église tala batu ba komo ya na te ba komo luka pasteur de la foi église a pasteur de la foi so une église na biso bien aimé kita so une église na biso otikale ko mona nga jamais il faut ba la so place na ça batu baza a on a yana bango autant papa lobi pona quelques personnes bokena bango baza soko une église na biso au monde na fandi na suka so na suka te na permanence d'intercession na posa te na fanda liboso po monanga bien aimé bible lobi soke na fête fanda na place à suka mokolo ye moko lobano yaka place à liboso batu ba okamwa yo na zalaki moto suka menzamba efandi sanga likolo tango église yo bandi batu ba bandi asimbikisi église à quelques mois et ça la boy et son boy na Congo na Afrique ce que le simbité ya nzambe ce que simbi ya Satan donc nzambe ça lemba akoma mobangia ça la souté c'est ça que les gens croient. Je vous assure, je lève ma main devant le nom puissant et glorieux de mon seul et l'unique vainqueur de Golgotha, Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui qui est le maître, c'est lui qui est le maître de ma vision. Seul Jésus-Christ le maître de ma vision. Mouta simbeglizo et ça Yesu Masia Nazareth. Je l'ai dit. Moi je suis un évangéliste de ministère. Ministère va changer en haut. Naza pasteur à fonction. Naza évangéliste. Je le dis. Tant que tu vas lobby. Ngana tika attenter. Naza na voka nanga auprès du Père. Na lobby mosali na nzambe nyonso. Ya na lobo no makambo parce que église ekoksi 2 ans lobby le loto bandi à 3e année. Na ebisi nzambe. Soki mosali alobi aza mosali na yo. Alobi de la foi simbikis. Nalina kangaye ne lo mo na présence na yo oyo ko fongo mate. Donc nzambe na kango catch moko oyo moko nzambe ondimango. Na bi tata so na bi kanga bango okolo bate na nzamba ya bokasi baso pe ya mawa. Siko na kango wana te na bi tala e komama. Liloba no mo te otali kolo e kita pezonga sans que ça l'avait fait. Nyon so loba suka na fait ça nini. Siko oloba ki boye. Oloba ki moto yo okabulaka kembo na yo na moto te siko église CFC tanto sanganaka izala kembo de la foi te de la foi za muumbu bandimi baza bampate na yo biso nyonto zonsa kembo pa ina na yo siko soki muta lobi wana eza kiss ce qui veut dire kembo wana et que n'est pas Satan. Est-ce que vous comprenez et pas na kangela nzambe yango na no bisa yo yaya soba bomanga église e continue pour Yesu Masia za bombo yango moni lelo ba église ebele batu bakomo longwa na lobaki te nzambe tinda bango aw na binzambe tinda bango na ba église o ba ondima ke yo tombolaka parce que mutu ko te ya mutu te ate ya ka médiocrité ate ya mutu kaka vie ya pasi ate ya ka mutu vie ya kolela te oui ayebisa mutu ke Yesu Masia azwaka na se atombolili
Na Marc chapitre 2, yoka. Na Marc chapitre 2. Tanga ya Marc chapitre 2. Banana verset 1 na 5. Bilobi to ba memi paralytique. Ba kuti na kati ndaku wana. Yesu azote ya batu ba tondi ti na libanda. Ba tobola tol po ba kota mutu. Est-ce apo mutu ya prière fo ba tobola tol. So akati ka saini. Est-ce ko na makambo Yesu masi asali. Mais alobi so bozana kondima bo sala makambo lokola nga même koleka onga na saini. Est-ce que notre kogisa on kutu tin? Est-ce que to kogisi na nous tin? Mais pourquoi batu ba obanga bang? Kap ba yebe zali kambo ya Krish. Ezali kambo ya Krish yaya. Soki yomoni mutamemi nkalu ya landaye. Soki zana mai landaye. Ato mon église c'est à 5 personnes. Soki zana mai na mutu landaye yaya. Okoswelo kwa nzambe. Ato mona sana batu muke landa. Parce que lelo komaka so batu baze belekis. Oko pam ata ba lobby tokotika komba Yesu Masiya. Te. Ye mtaso wa mutu na 0 akomisie na hero. 0 na hero ka elo muntu yana kati wana. 0 na hero ka elo komoko wana. 0 na hero échanger kana lettre wana kaka. So ba changer en histoire salinine. Échanger. Nazo déclarer kwa mutu mo lelo pona succès. Naza na kalu na mutu. Na komba famille na ote. Na komba banoko na ote. Na komba Yesu Masiya Nazareth. Je suis né et grandi en Njili. Na lobi ndongo che mabele makolona mabela Njili ao. Nazu pouvoir on a combat Yesu Masiya Nazareth. Si le plan spirituel na bina avancé. Na lobi na yo zwa maya bomoy. Na lobi kolela no esila. Na lobi ba pasi na esila. Na lobi inquiétude na esila. Na lobi ba point d'interrogation na esila. Bato ba seka o ba luka o yaya. Bato ba bua kisa o ba luka yo. Bato ba luka ko kunda yo kunda bango. So ba bongoli motema te kunda bango. Ataza tata bota yo sogi mta te na ko kunda yaya. Yesu Masiya ko person zela. So ba bongoli motema za pauvre. Mais so ba bongoli motema te yaya. O ko kunda ye. Oh kundaye, Jésus-Christ Seigneur. Ya na ngwazo kanga. Na kanga. Soki nzamba yoka yo yoko na louange. Le loko yo nation. Kando ngo tombola bendele na ye. Bendele ko pepa. Ndenge ko pepa, ndenge filo ko pepa. Ndenge ko pepa, ndenge filo yo eko pepa. Jésus-Christ Nazareth sa pambola yo. Yesu Masiya Nazareth yo. Moto azana nkalu na mutu memaye. Yo. Na memikal na mutu ndenge zo sala surtout na sepela batoka ba ochola yo wana mona lipamboli na yo ba finga yo yaya tika tonga yo nzamba la fois za na bomoy nzamba la fois za na bomoy esala meloko na nzamba na yo esala meloko na nzamba na kondima na yo esala meloko na nzamba na kondima tomba loboko mbali bien aimé. Yozamo santu okokani na motote. Ozamo santu. Baebi bazo mata. Bien metomba loboko mbali. Alors muta memi Krish bolandaye. Nazo matio na chambre haute. Mais pour na molimo mo santu esengela ba mata na chambre haute. Chambre haute c'est l'attitude de la prière. Ngombe za losambo. Femme sinamita comprendre ka lobite motoyo. Son atikiye afana na se eko sa passe na matie na ndako étage. Mais Bible lobi ndako na bango mongo te elobi lika ndako étage. Oza mo santu okokai na moto te. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés, ne soyez pas distraits. Au senti avant de compter dans la louange, je déclare qu'il y aura une forte puissance de la part de Jésus qui Nazareth va te toucher. Tombo la kalobo. Tombo la lobo. Tombo la lobo. Rappelez Yesu Masiya Nazareth azamo santu. Atabande kona boza na ba maison, boza 17 yaya. Ezali kamu ya 3e année bokoti na alliance. Sokondi bela nzamba solo sali kona se. Alléluia. Yoka ya Blaise, yoka frère Blaise. Yoka yaya. Toke bongo. Yes, nous voulons contempler sa gloire. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Jésus de Nazareth. Tala, yaya. Maye ko sopa lelo na mutu. Maye ezana kata Krish. Ye moko mettre ko sopa mona mutu na panda ko za concentré. Panda ko za ko protocole veillé. Il y aura quelque chose qui va se passer aujourd'hui. Tala dezo sala.
Tandis salama. Tandis salama. Quand ça dit c'était bien aimé. Il peut te visiter maintenant. Jésus-Christ Seigneur. Oh, comme vous pouvez s'amuser là pour la longue. Kombo Yesu Masiya osala makambo siko. Veuillez protocole, veuillez. Sala à côté de ma bien-aimée, ça n'a pas présence ensemble parce que ça distrait. Gassef Yoka. Yoka Gassef. Il y a combat likolo. Sécurité veille. Veillez, makambo elingo salama awa o sanjo la nzambe ta mayizo sopanela yo. Nazana krish mayelingo sopana. Tombola ka loboko mobali. Déclaration ozo salama. Namoni mutu mote mayizo sopanela azala kill. O senti même déséquilibre na nzoto. O sentir asa saisi na molimo santo. Parce que la Bible dit l'eau jaillira, l'eau c'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit va te toucher. Je suis avec le Saint-Esprit de Dieu, le Saint-Esprit de Jésus-Christ de Nazareth. L'Esprit du Christ et l'Esprit du Seigneur est avec. Le jour de la Pentecôte, c'était le Saint-Esprit. La Bible dit le jour de la Pentecôte. Il y a un débit. Pour nous, il y a un débit à CFC. Il y a un maison. Il y a un cas de pan. Il n'y a pas d'azar et pas un zambo à salamukilio. Thomas le combat. Au tatola. À ton semble, mais tu peux témoigner. Si tu crois qu'il y a un Dieu qui a créé le ciel et la terre, bien mais tu vas témoigner, c'est Dieu qui a pris ta place sur la croix. Et sur la croix, il a dit tout est accompli. Rabba Santa Boshi. Tombola Loboko. Eko Salama Sikoloban Kolo Yesu Masiya Nazareth. Nazoka Oten Kolo Yesu Masiya Nazareth. Papa, au monde, ndenge molimo santo osimba batu mayu ezana utunanga. Mutu alandi. Aomona nde maiko sopanele ko. Oko tato la Yesu Masiya Nazareth azanzamba bomoi. Tomba loboko bien. Kosa 17 na onsuisa nanga. Kosa 17 bénéficier bien aimé na premier culte ya CFC etikalo historique. Oko perdre équilibre. Si mu pepe moko esimbio, c'est le vent du Saint-Esprit. Na libanda na pankadam tout autour, basali na nzambe pour veiller pardon s'il vous plaît. Parce que ça n'a pas toi perdre équilibre d'une manière ndimagité. Tomba la kaloboko. Loba Jésus-Christ de Nazareth. Nalandi yo nanzela mosali na yo Bible lobi nanga napima na ya na njil nakuta na mosali na memi nkalu nalanda ye nde bisika na kosepela na tomboli loboko nanga kondima nanga ezepa ino Yesu Masiya Nazareth. Oyo nyonso elata nzoto nanga. Oyo nyonso echelanga ba limite. Oyo nyonso eloba na ko avancer te. Soki na lopango tokota. Soki na libala na kota. Soki na nzela belle famille nanga. Soki na nzela ba relation nanga. Tope na nzela nyonso. Lelo mai na yo esopa na likolo nanga. Esopa na likolo nanga. Esopa na likolo nanga. Esopa na likolo nanga rababa. Esopa na likolo nanga. Esopa tane como salama, tane como salama, tane como salama. Regarde comment ça rige. Tane zo sopa na tala maya bomo. Regarde comment zo sopa na. Tala maya bomo zo sopa na. Jésus-Christ Seigneur, tane zo sopa na. Esopa na likolo na yo. Esopa na likolo na yo. Esopa na likolo na yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maïezo Sopana. Maïezo Sopana. Maïezo Sopana. Je déclare la qualité de l'homme de Dieu. Que l'eau. Oh Sopana. Maïezo Sopana. Maïezo Sopana. La Bible dit Taïra. La Bible déclare l'eau jaillira. Yoka. Yoka bien-aimé. Yoka. Yoka. Prends Jésus-Christ Seigneur. Talandengezo salama. Talandengezo salama.
ya yo zotikala na histoire église oza na facilité témoignage lobi mokolo liboso ya 3e année ya chiffre 3 na vivaki résurrection ya makambo na ngai ekufa yoka au nom puissant de nazoka ote bien aimé célébrer kombango bien tangango malamu au nom puissant de tomolo boko likolo lelo atana malade atana nini ekokima lelo ozala identifié yokana yebisa yo église esalama na 2016 deuxième année na 2018 yo moko ozomona te ke chiffre 6 na chiffre 9 na chiffre 8 chiffre 6 na chiffre visitation divine nzambe azo visiter yo Marie a été visitée na 6e mois pendant qu'Élisabeth azali déjà na zemi ya 6e mois Yesu Masia bakati yengenga banda botama bazo benga kaka fils un fils nous est né un fils mais après 8 jours ba comprendre que ange ebisaki bango ke bo benga Jésus azwa ki identification après 8 jours après la circoncision chiffre 8 et ça chiffre identification et ça chiffre localisation ba identifier que ça juif après la circoncision nazoka moza ko fanda tombola ka loboko tonito bela komba Yesu Masia na osuki ata tobela ka Jésus-Christ de Nazareth o vivre nguye ekulusu na ebiso ekulusu mystère à Christ fani na chiffre 7 alors tout est accompli c'était la 7e parole sur la croix mais après 3 jours de résurrection salamaki osomona puissance à chiffre 7 tant tobela la Yesu Masia Nazareth ça bande on soit bakango basinga na makolo ko fongwa na lobi lokwa mutu amemi Christ na mutu na ye olandi po Christ eza na mutu tomwa loboko nde tobela a senti ata malade ko kima nde batu ba témoigner nde yo po témoigner ata bacho na liste ya batu ba ko lela na neo ba kosilisa ngote ya ba mona confusion zokota tombola ka loboko tomwa loboko il est là il s'appelle le lion de la tribu de Juda le rejeton de David la manne cachée le véritable serpent de rein que Moïse avait levé dans les déserts bien-aimé nani oya tala ke kulusa kufa kite azwa ki bomo ina seko rabu santa Rosonto robosha Koria basanta rababose Talangu ya molingo simba yosiko Maye ko sopanela yobo tutu nyonso masque nyonso vieillesse o mwasi mobala butu ko kima eloko nyonso nzamba lona te so balati alliance butu po ya moyela tamate so bazoi ba commission esprit chômeur makambo osale simba kato banda makambo bien na famille na bino posili sango te tala banoke ba voyage lelo sa wapi ni na balati sa forme ni ba pesa yo eso longwa masque nyonso wana belele longo nanga nguya na nzambe na kombo Yesu Masia Nazareth belele longo nanga Jésus-Christ de Nazareth. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus. Reçois la puissance du nom de Jésus. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus. Reçois la puissance du nom de Jésus Nazareth. Reçois la puissance du nom de Jésus Nazareth. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus Nazareth. Qui te touche, qui te libère. Allez, soyez visités. Allez, soyez visités. Allez, soyez visités. Allez, soyez visités. Et son côté, mais histoire à fin. Allez, si maman a commonné au sang. Si maman a commonné Yesu Masia Nazareth. Si maman a commonné Yesu Masia Nazareth. Jésus-Christ Seigneur. Il te libère, il te libère, il te libère. Il est venu pour te libérer. À l'occasion de ces 10 ans, Yesu Masia so libéré yo. Aso kangola yo. Maladie so kima. Maladie so tika yo. Stérilité so kweya. Stérilité so kweya. Molima pauvreté à famille. Ato sali mon bongo aussi maté. Ato sote ko avancer te. Allez longwa. Allez tika yo. Allez tika yo. Aletika yo na kombo na Yesu Masia Nazareth na kombo na Yesu Masia Nazareth le lo sotika la histoire na final voyage c'est lo koni po ba kangilo passeport wana otala théâtre ki melote na na changer au passeport o kanza passeport wana yo ya wana ba refuse au salama or vrai passeport no si ba memango na monde à ténèbres ba pesa yo copie ya pamba yango ba refus de temps à autre combien de fois l'ambassade va so refuser yo na so déclarer na komba Yesu Masia Nazareth nguya na nzambe simba yo wana makambo voyage so compliqué yo Europe Amérique Asie Océanie na bisa kweza nzambe mutako peksoto ke Europe mutako peksoto ke Amérique mutako peksoto ke Asie ozali na poso ke Dubai ozali na poso ke Chine nana wa kangayo mon frère nana kangayo ma soeur nana kangayo baso libérer siko baso libérer passeport na yo
baso libérer fi na yo, baso libérer ba voyage na yo wana, baso libérer fi chrétien na yo. Quand des nations déclarées au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth, tu es le véritable Dieu. Na tomboli yo face aux ensemble. Lobankolo Yesu Masiya Nazareth. Na tomboli kombo. Nzambe mosusu azate. Oya matana ikolusu ponanga. Oya pesa bomo ine ponga na bika. Oya pesa bomo ina ye ponga na longa. Yango na tomboli yo. Oza Nzambe. Likolo ya banzambe nyonso. Nzambe moko te. Na likolo na mabele aspe na se na mabele oyo azwa esika na ngane kulusu olinga ngai ya mbote na botama opesa bomoi na yo ponga na bika na tomboli kombo na yo. Seigneur, napesi yo merci pour na 2 ans nazana obanga te po eza musala na nga te, eza musala na yo tata. Ochanga lokola simple instrument liboso ya peuple na yo. Kanisa de près ou de loin, mutu nyonso wazaka na pensée positive pour l'église ya oyo. Azala béni yena libota ne mobimba. Lokolo benganga. Ti lelo nazana ba discipline na yo nkolo. Bando benganga yi. Oya ko teleme l'église ya oyo de près ou de loin. Tata lakisa kaza yo, l'église eza yo. Nazo peso merci parce que bisika to uta. Tozo vivre ba témoignage ya bolamo ozo sale la bato bazaki malamu pona biso. Et tozo ka ba témoignage de loin ya fimbo ozo beta ba o ba telemela ki musala na yo de près ou de loin. Na sambelo ko ba continuité salama. Ba ko yeba ndenge nini ke église za ya yo. Pambola mamo santo na komba Yesu Masiya Nazareth. Oya za mo konti mo bix na biso, le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, le Dieu de cette église, le maître de toutes choses, le maître des chiffres de ton sambeli boy. Nakondi matolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Est-ce que vous pouvez mettre les mains aussi? Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth. De la foi.